Mobeti bibotu to boxeuse Naomi Yumba a Polina Bitumba na ye na Moi Ouzbékistan Reiko na Kodirova na catégorie ya basi ba 57 kg 60 kg na préliminaire to na 16e ya finale ya Jeux Olympiques ya Tokyo na 2020 na Japon na mibu tukumi bale na mibale. Naomi Yumba a longwe pe akoko balisusu Jeux Olympiques 2020 te. Moi Ouzbékistan Reiko na Kodirova a longiye 5-0. Naomi Yumba a kendaki na Jeux Olympiques sima na kozwa palata ya Motako na catégorie ya basi ba 57 kg 60 kg na Jeux Africains ya Rabat na Maroc na 2019. Yambonaye elenge mwasi mosusu ya ekolo Congo Démocratique Sakobi Machu alongwaki yepe lokola sima na kobetama 5-0 poso moko moleki na Nesti Peticio ya Philippines na catégorie ya 54 kg 57 kg ya boxe.